selon la vérité. Comme tout artiste, devant public, il faut faire l'effort pour satisfaire Bango. Et na sala kiango. Et nazaki très content. Il y a au moins que public jeune wana et c'est pelaki. Et puis nazo mona ba retomber na ngoti lelo. Nazo zo ba coup de fil, nazo mona pe na ba page nanga, ya ba Facebook comment ba tu bazo sepela. Naza pena très content. Pas selon la vérité. Mais est-ce que le rôle a fallu moutailler na bino poto et comme si bino ba esclave ya fali et comme si bino boyina ba adversaire musical ya fali poupa à l'exemple ya Ferregola à l'exemple ya Koffi Olomide bino pe boro solisa bango te wana lokuta na tika lo yokango te nga na komi na poto wa mtaye na nga fali loba soki yo siliki po fali mtaye na nga wana italio mais nga de ma part na du ordre mon côté venant de fali alo bananga ke mutu boye ite même bureau na ina zakana idi badiata loba nde yo soko siliki po nga na epoto yo linga ina zala kuna libela wana italio pas selon la vérité. Alors moni mboka na biso so bali ba trike yo ezana ba jebele salama kuna Gérald Defa akenda jamais Dar es Salaam avant 97. Or musée à kota na kin le 17 mai 97. oui Siko yo kondi mapena mwana musée o aza chef d'état-major atika rapport Sénat zonga à Dar es Salaam akeme ma Defa on a 98. Pas selon la vérité. Pour ya zaki bassiste batu bayi ka tanga zo yemba. à la base azeno basiste Bassiste penza. Yem ta l'accent basse. OK Et alors comme bon ne obi kama ma musique également ba dégo et côté à lembi na e a commis scope tailleur. OK Tanga ce qu'on a côté empire et salier gouana la musique azongeli musique. azongeli mouvement Abi a petit na na sala tanze mo avana na kufa tanze mo batu ba yoka. To sali mandundu e kangi mokili. mandundu succès Ozongela pas zongela yangwana. Et batu ba insister comme yem da leader. Pour ya bana yem banete. Yadaka patron orchestre. Pas selon la vérité. yango boma ki Na orchestre ponaki siko nini ya ko sacrifice na ba mission belé otangi ya wate bana bango babeba dikoloka ya simba musique ba famille na bango ipanzana bazali e ngana yibi na mona rape ba msupe mingi ya olobeza te omona pas za côté mais bana bana kin ba regional été e ngana talaki na bit non ngana Holanda nzela on a te na bomi pena orchestre na si ba mission en tout cas banda lelo orchestre ils a sauté. Pas selon la vérité. Maisha Park oyo esangisaki ba musicien to wana batutu bayaka ba mama Mbilia Bel ba mama Chala mwana ba nyoka longo ba kuna ezalaki ba leader ba leader kuna yaki blague te batu bayaka ebele me babenga na bango oyebi no kotire no ba talo pena wana nani oh nani yepe nani muna bon avanda na biso obimi. Pas selon la vérité. Bino bolegi biso na bambongo bolegi biso na tout mais tant bino bosala ba orchestre na bino bozaki à l'aise et na bosa na te vient na biso ready a misi pa baxi bazoki ba biso ka ba misi te na banzeli donc ezaki bongo réunion ezaki bongo bon toyokani donc na Maisha kuna bokena pe koyoka na bino tout ba leader ba groupe que musicien monte a linga moi sa musicien mususu ouais vieux ready a soulevaka eloko wana. Pas selon la vérité. Guerre bana ozalana osana bovandi ka boveke sa telemi banda lelo na longwe po bolela avant na zonga bino tu fo bosenga pardon batutu bavandi ka bo do kesa zo longane lelo ikomi ya kobondela ti omona ka viera mbaju parole tenga na sengi pardon na kombo na biso tu otikala ka entavandi. ON Multiservice, organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi.
service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Ok, mesdames et messieurs, merci. Merci pour cette particulière attention que vous ne cessez de nous renouveler à chaque fois que nous présentons chez vous pour vous proposer cette émission Au cœur de vérité. Au cœur de vérité, qui est donc un magazine socio-culturel. Hein, dans cette émission, nous recevons des invités, nous recevons les renommés dans tous les domaines. Et nous parlons également aussi des sujets qui sont sur la toile. Nous les prenons pour le mettre sur la table pour en discuter avec nos invités sur ce plateau. Vous aimeriez participer à cette émission un jour, vous êtes tenté de venir, d'être notre invité, eh bien, n'hésitez pas, notre numéro est affiché au bas de votre écran. N'hésitez pas, appelez-nous. Faites comme Douglas Kalimasi, le warrior Douglas Kalimasi. Appelez-nous et nous allons nous faire l'immense plaisir de vous inviter sur ce plateau pour être notre invité. Moi, c'est Marlène Kassanga. Un grand merci à cette grande équipe technique qui m'accompagne ce soir. Là, je vois donc Kouma, c'est le nécessaire. L'homme du télétravail, Guinoche l'international, Célio Toutouma, Aristote Mbonda, les silencieux. Et un grand merci à notre ami Miguenyema qui nous aide pour la réalisation de cette émission. L'émission d'aujourd'hui sera basée essentiellement sur la musique, d'autant plus que nous allons recevoir, lui c'est un artiste musicien qui n'est pas de moindre. Il a fait la pluie et le beau temps dans la musique congolaise. Godé Lofombo basse. Lofombo basse, depuis déjà un mois déjà en poto, je sais pas trop. Peut-être à expliquer bonsoir Lofombo, bienvenue dans cette émission. Bonsoir, merci. Déjà un mois en poto. Hein? Les 19, un mois. Les 19, un mois. Donc voilà. Je rappelle que moi qui sous invitation, il y a Fali Poupa pour participer à un concert à Lille. Tout le monde a une image, va présenter Kyo. Peut-être une jeune génération, sous peut Kyo, na kati ba Kyo te ba découvrir Kyo sur place. Yep sabi soit un peu rencontre spontanée wana ya yona na jeune public parce que il faut qu'on se le dise hein, public à warrior baza vraiment trop jeune par rapport à public oya yo Godé Lofombo parce que c'est au monio tozo mona empire bakuba. Et rencontre ya yona jeune public wana na concert ya Lille et les kana ki ndenge nini. Bon, qui comme tout artiste devant public faut ça l'effort pour satisfaire bango. Et na sala ki yango et nazaki très content ya omona que public jeune wana et sepelaki. Okay. Et puis nazomona ba retomber nango ti lelo. Nazo ba coup de fil, nazomona pe na ba page nanga. Il y a ba Facebook, comment bato sepela. Naza pena très content. Ça c'est bien. Oza pena très content na rencontre yo na public wana et sali que mingo pe ba yeba kiote ba yebi o lisusu donc et baxi lisusu un plus na carrière na yo. Un plus ya makasi. Orchestre Delta Force c'est ça toujours? Oui. Ou ben on poto boye, o libela o sundo l'orchestre na Kinshasa. Orchestre ezali na minute okutu. Nazo yebisa bato déjà les 20 au générique na biso bima. La dimvula. Eza générique moi makasi ya kosakana te. Le bato pena bozelango les 20 oyo la dimvula ezobima. Bato tout botala ngo na ba plateforme et tout. Et puis Tinakin donc il m'a même date quoi. Ezobima na ba plateforme na YouTube ba mo pe na kin. Bah elo moko et attirer curiosité nanga tango bi générique ezobima titre lango la dimvula. Franchement et comme singa parce que na moi expérience ya musao na nazala ngo ba nino sona sali koyoka générique na kombo ya mutu oui que zamba liboso na yo katoka générique za mingi basé na ba kombo neta ba provocation neti indi bombe atomique
Voilà, mais yo générique au pesa on combo à la divula. Voilà le koso mbongo po ba futa mbongo toni. Naza parmi bato ba bandisa makambo ebele na Congo. Lobi pe ba oboya mais lelo na bandi merci na question na yo. Et ça pour donc c'est une première na musique ya Congo. Oui. Générique la dimvula. Bon bato ba imbaka bato na barumba et biso to changer. Biso yesi ko na générique mais lobo o mona yo bato ba osalango. Ah, ils ont fierté la dimvula za jeune moko avant d'en appareil et te dédier te fuli combo na ye et bato ba obinango. Bato ba obinango parce que c'est vrai le fombo vraiment sera kamuni basse na générique en tout cas sur obinité sur obinara na habité sur obinara na lifelo en tout cas sur obinara na mokila nzambe on a toujours tenté à robina. En parlant toujours il y a la dimvula oyo o immortaliser na générique. Pour la nini biso ba congolais, Godel Ofombo Tchali a travaillé avec beaucoup d'artistes musiciens. C'est tout temps à combo to koma Chilobi. Donc aux amis mieux placés pour nous peut ça réponse à question dans autres tunayo. Pourquoi ba nzembo na biso ba congolais ils allaient toujours en fait boyembela ngo toujours batu. Pourquoi pas te koyembela mokili, koyembela peut-être école, koyembela peut-être malade pe sida pour nous sensibiliser batu. Bah se protéger contre maladie wana mais bino boyembela ra mingi kara batu biso ba congolais vraiment surtout parce que so que même pas plus loin que nous ici au Gabon, au Côte d'Ivoire, au Cameroun au moins la banze mona bango ba yembela ra mingi batu te mais biso to yembela toujours kara batu onze mona na yembela divula onze mona na yembela Douglas Kalimasi onze mona na yembeli Balondo Ari Balondo ale voilà dire mona na yembeli Ale Balondo. Ça dit boyembela kaka toujours bato. Pourquoi et le rwanda na culture na biso? Bon batu mingi bamona ga ebandeli album. Na album na biso ezaka na diversité ya makambo tu. Na album na biso. Na kati kuno mona banzembo conseil ezali nzembo bayimbi mutu ezali mais nzembo bayimba mutu ka ezo remplir. Oui. Bo biso zalo kwa ba commerçant. Okoteka eloko batu bana ngo besoin. Le Congolais le kola azana ye azo chamingi ka po biso sala banzembo ebele na sala ndeti nzembo wa FARDC ya soutenir ba soda na biso. Oui, je Momona mutukuta okipete. Okipangote. Muta okipete. Mais tant na oyimbela la dimvula wa ou bien na yimbeli Henri Balondo omona ke ko en plaire mo boy. Ngana za commerçant ce qu'on a sani. Mais banzembo ne zanga ate. Mais tout mona ke banzembo na ngana sanze mo kuti ya éducation eza salsa. Muta kipangote. Ata journaliste. Na otinda bina bana batanga. Et na sala générique mo na besango komo bendele. Batu bobeta na YouTube koma bendele Godel Ofombo. Mo na générique nazo ko indiquer biso ba présent otiko la sa bana basi ba mabumo ezaka libanda mokongo mo na mosi libanda na chape na ba croix. Moto qui par générique on a te. Moni Tota la sko Congolais lingi nini. Po biso za ba Congolais. Produit na biso toteka ngo pa ba Congolais. Siko oteke la muteloko ya lingi. Mais tout ça la peu fort que moi ba diversité on est là, variété zala, ko changer moi couleur à musique, ndeti biso ba ba éducation boy, ko ko tsapeka moi ba notion éducation na kati. Mais à part ça, faut ça la tout ça la peka na marché. Pour ça na marché, faut l'andara même moi le colon de bato ba lingi. Voilà le problème de ça. Donc, makambo mingi eza population ka. So population ko moboya na yeba makambo na. Omoni seri mo ba mise ba yimba ba zamba, ba yimbi moki. Pour chef de l'état da sengaka. Chef de l'état lobina lingi bisko. Sauf les paradox. Ba comment qui obligé. Mise na mise ka luke boule. Kuno mona article 15 l'empire, kuno mona donc biso mboka eza bongote na biso. Mboka eza bongote. Mais biso ba auto ça l'effort atana imbi la dimvula na générique mais na kati ya banzembo ko la banzembo atoli ezali. Et puis na la dimvula ngo to tala pe malobani ezolo ba manakati et déranger batute. Merci na biso ezala menacer non surtout yo to ebio oza toujours moto ya bonne mœurs ça nul en fait toza kuna tina ya rappeler en ote
Tu as vu que Banzemba le Fouma, en tout cas, ils ont toujours la bonne mœurs, heureusement pour nous. Donc, de la générique, l'a dit, voilà, pour le 20 décembre. Le 20 décembre. Ils ont bima partout dans le monde, à la plateforme sort. Tout. Donc, d'accord. Et après ça, suite, dans les années. Bon, le rôle de générique, ils ont bima, tout à l'heure, mon pépé, on est au sala, et puis, tu vas nous landisa moko, bah, maswana ezali, bah, revient bin ezali, ils ont belé pina to bano tala gane tension zo sala. D'accord. Alors Godé Lofombo, beaucoup d'entre nous t'ont découvert à travers ce grand orchestre qui est donc Empire Bakuba. Empire Bakuba qui réunissait 3 administrateurs, ça dit Pepe Kale, Papi Tex et Dilou Dilou Mona. Mais Batebele baye baraté, peut-être qu'on a informé Batebele baye baraté que avant au pouce la pemene il y a vedette munene na kombo ya Pepe Kale. Ozara déjà na vedette mususu pe ya munene mais on a besoin na ndenge ya famille. Grand frère na Oshora Mbemba et Defa ou Matumona. Des fois, tout le monde a lelo azo pour ça 2 ans depuis qu'il nous a laissé. Na ligne un peu au relaté biso. Na moi mon coussé. Relation on a des fois où ezaki ndenge nini. Et avant au côté empire, il y a des fois où bozara ndenge nini. Bon, paix à son âme, wana pena zaki grand frère nanga. Lui zaki chanteur et grand nanga. Abeta pa Shorambemba. Azo vanda pa vina mso Vienzaba. Na va vina mso bolo na pesi bambote. Mo pas vanda chez biso. Donc toujours là l'année chambre mo ngana na des imprimeurs. Donc grand frère nanga banda des imprimeurs. Akenotika nga même une école. Des fois. Ya pena ti nga pena yoko ma musicien. Et le wana koma epi parmi ba meilleurs ya mboka. Akomo be nga pena zo beta na ba disque na ye. Et na moment mo tangwa ke kovana na Nairobi. Soit tout ça, le travail na ingénieur akuna abane ko se retrouver te et abane ko exiger tous les boulots na e a exiger à producteur bati na billet dona zulongo abena gisasa na ke na vandi kuna timisale aussi la simana zongi. Donc on a besoin qui grand frère dans le bas grand frère propre. Grand frère propre na yo des fois au matumo na paix à son âme en tant que grand frère propre na yo. Aucun peut éclaircir biso sur ma bruit ou banda pour circuler parce que des fois où il paraîtrait qu'il était parti en exil au Kenya à Kenya exil wana pourquoi là c'est les rumeurs hein au confirmer en auto au démentir en haut parce que azaki grand frère na depuis 2e primaire bola mbetumoko donc tu es mieux placé pour nous dire ce qui s'est passé réellement. Voilà, des fois où il paraîtrait que Akenda exil na Kenya tangu pouvoir ya Kabila et Kotara na Congo. Akima exil wana pourquoi? Parce que Kabila, Joseph Kabila, ex-président de la République, azara chauffeur à Defa à l'époque. Alors, tant de fois, que Kabila comme président, Kotala qui Kabila en azara chauffeur naye, abanga qui a ba menace, c'est moi qui m'en exil. Non, ils ont l'okuta, ils ont histoire moko, ba salara ngoka rapport, ba déstabiliser. Na moment na général des fois comment il a top alors moni mboka na biso so bali ba trikeo ezana ba jebele salama kuna alors parmi ka batu ba créer eloko wana po ngana kenda toujours na système ya ndenge prof na ngai bisanga batala kana no ozotala leti biso général des fois akenda jamais Dar es Salaam avant 97. Jamais alors. Na Tanzanie ou Kenya, je sais. Donc, pour Baloba, que. Entre Kenya et Tanzanie. Na Kenya, ne place à Kino Vanda. Mais la Tanzanie, ne place à Kosa Lissolan. Or, général des fois, 97, a jamais ma corona na Dar es Salaam. Bon, Bama Solo, na Sikota Bazo Kosango. Or, musée à Kota na Kin, le 17 mai 97. Oui. Si vous avez dit moi na musée, ou à chef d'état-major, à tika rapport Sénat zonga Dar es Salaam, à Kemema Defa, on a 98. Déjà, à l'issolument, le coup de calculate, bah vérifier même pas. Gérald Defa à côté Dar es Salaam, 98-99. Si vous à l'époque, Raïs a déjà chef d'état-major na Gisasa. Soit si vous moi na Mukonjamboka, à zonga Dar es Salaam, à Kemema Général Defa.
do basala histoire mo lukuta et Simba. Et Simba makasi hein. Et Simba bato pe surtout bandima. ba combattant Mais général des fois tu as venu na Dar es Salaam mais pour na bongote. Série Moussa alaki général des fois que no beta na Uganda. Moni tant que no beta na Uganda na moment on a fallait pas netika Congolais que no beta na Uganda. Moussa ça trop strict. Et général des fois banga kozonga kini. Et puis ba yo baksa suna li solo na ya lukuta ya chauffeur. Moi lo via avant de la kuna. Les mêmes en exil na Dar es Salaam. Si série mo via épée le Lubumbashi pour ba toi service à sécurité ba vérifier un peu ba comprendre que dans lukuta. Via ya Lubumbashi fait mo ya vient na biso na pesembo TV Jojo Mandiki. Kota zali grand prêtre. Ya Jojo Mandiki mapata. Jojo Mandiki mapata. VDF akenda na fait na Lubumbashi beta zonga na épée série mo pa kenda ba aru. Mais aki li solo mo lukuta pena me e panzana e Simba o ibika mboka na biso baliba ba salirio bi ba trikeo a fozala pour rater. Mais pourquoi des fois on dit qu'on fan dans Dar es Salaam bon en fait pourquoi pas ayaki ko fan dans pototé mais afanda ki na Dar es Salaam est-ce que avant peut ko regretter te kozanga mboka na ye manque ya Congo et bando ça là pas si ou bien pour lui ils s'en foutaient afin na Dar es Salaam azana est bien. Bon mutazalaka les pana ya na Nairobi wana pour ya vanda mi na Nairobi. Na Nairobi ayaki ko se retrouver. Ayaki ko se retrouver ba faire les autres tournées kitoko. Azo vanda tellement bien. A comment il à l'aise. Comment il à l'aise et puis bambala mso ayaka na ipepoto azongine su Nairobi. Oui, je me souviens, Ayaka Beta en France. Ayaka Paris, azongi na ye, et a décidé qu'il y a tout à souka, azongane gisasa, ayepe gisasa, vanditi, ndeka nzamba salara, ake voyage na Abidjan ke Cameroun akufi. Akufa na Cameroun. Akufa suite à quoi, il y a une liwana. Bon, via azaki malade, médecin azaki, bana o suivre na musika, ba solo la ramé, ndeka nzamba salara journée kokaki kaka. Kokaki via lembi, et puis erreur mo salame ka kendagi yemoko. Et quelques Congolais bazale kuna bazoya ko prêter main forte mais ils ont des mots te sera memaki moto. Erreur de sameka yangwana. Quoi se retrouva ki yemoko et malade juillet kuna, bon. Et bon ma vie. Ah d'accord. Ozaki non seulement car elle qui a des fois au général des fois ozaki pele qui a on a ce qu'on grand nos propres Chorambemba. Chorambemba oyo dans son etika absona mututi loto zaraba na mikie mandundu talanga bane Chorambemba mutamema on a monde musical. Oui. On a grand frère na propre ngata na botami nazaki 9e ya famille na bango mwana suka alors et yazaki 5e na biso donc leki oyo ya linga mingi ezaki nga ndeka makile salaka akutanaki na leki na bango suka donc alingai nga fort partout bana ozala nga pe na ocd te na ozalaka na ye ata bamasa na ye bavie nzaba bavie terrain bavie le noir lebo yermo baobengana nga bavie Léonard Lebo mais ebana osimbate so ba bengana na ki funda pa père na biso tala bato wana ba ye ko vanda chez biso mais ba lintenga na zala wana mona père na biso insister ba zong singa wana soit ye ou bien boke chez bino et vieux pour mona zo bondela bango abotika ekaka so ya ke père ya bengana biso do to koma ebongo ti boloko ya zaki na ben instrument na ndako ba guitare ba drum même ba piano ngasko na koli nango. OK. Kokola nango na bandinda na drum penza. Ponga instrument na banda na musique za drum. OK. Drummer penza na bandi drum ti akomo mona nga penza ke na iba bass na ye na kena na chambre. Po ya zaki bassiste. Bato ba yebi ka tanga zo yemba. À la base, azay no bassiste penza. OK. Yem talaksanga bass. OK. Tia moni benage na koti guango jimu susu ba yo zwanga na gebeta concert moko na yebi na kuti ba note te mais le go daki don na beti concert sili vie manoko to beta grand le video grand zai ko bengi biso apesa biso ba conseil
abi namoni bino boza na batala namoni déjà bato bakozala bamisien poninga nga premier jour na beta concert na basse na ye na yebisi vie show avie obi ke tobetaki na grand zaiko manoko alobi ke na oza musicien manoko wako na pese mbote avi pa alobi ubongo betaki neni na bina yebi lange lo hotin ale atracele nga siko porte manche à guitare azo tshilanga siko Shora Mbemba ayekolaki kobeta basse parce que toyebi pe que azara pe tailleur alinga musala pe aki tailleur pardon tailleur yaki après OK tailleur yaki après musicien chef à orchestre asali pe succès na bumbu sans yebana na kin mobimba bumbu pena donc succès et ayoko bon ne obi kama ma musique également ba dégoût et côté alembi na ye akomi esco tailleur OK tanga ce qu'on a côté empire et salier gouana ya musique azongeli mouvement abi petit na sala tanze mo avana na kufa tanze mo bato bayoka to sali mandundu ekangi mokili mandundu succès ozongela pa zongela yangwana et bato ba insister comme yemda leader pour ya bana yemba nete ya daga patron orchestre le roi sara succès kala tange baise bato insister ayembaka mwenenga koma oyemba mais il y a des passis. Il y a l'accent à Robeta basse, à comme il y a des notes, et puis il y a des notes travail, même ingénieur de son, il y a kaka. Installateur, il y a kaka. Donc, il y a des rabou, et puis il y a des choses. Nalanda interview moi à Shora Mbemba, tout ce qu'on a mené à paix à son âme, artiste Mboka Nabiso, qui est aussi ton grand frère, malheureusement Tika Biso. Moi émission Total Arabe émission kala na mon émission mo ya kala Shora Mbemba sala émission azolo ba que Kofi Iba moto parce que c'est vrai que tant ça ramandu nous talanga banana et remportera succès national na Congo mtaote mana sera zalité ba sera soazo bunda na radio kula à l'époque il y a yesu les gars qui voilà absolument. Mais après, parce que juste après, Krine Amandou Noutalanga Banana, ok, ça on l'a qui n'a en tout cas quoi qui pensa, et même à comment qui n'est tailleur, à tika musique, parce que Kofi m'a à botola qui est moto, ana Kofi a Kabela et chapeau morobo, chapeau mon Kofi a en V12, à Kabela en Shora Mbemba, nzo razo ende ba moto, bon dès qu'à to kara, on a n'engagé ba yo comme ça les qui n'est propre, quoi, ba store en bien. Bon, rappel na yo kara histoire en yoka. Nazara na voyage tana zongi na kin et ndenge zalaka mongala na moment na toki na empire ba voyage belé dos so bozongi lundi bo so la boy mardi ba yo zo voyage zalelo donc na landela histoire ngo bienté na yoka ngo ko yoka na zalaka te et puis vie asundola na ngo et comment ko zonga kande bato batunaka ngana yoka ko yoka na zalate. Pourquoi fait pas boire à criner wana hein? Bah tout ba boire à kiango. Bah non fout avec moi bah droit d'auteur ou c'était gratuitement bah dans un gratuitement comme ça. Na kin droit d'auteur existe à coûte. Droit d'auteur exact. Bah tout baza censé ba fout à ngo lo ba sonner ka ba soko da logo et ça la na ngote. Droit d'auteur na kin mutaza na souci na ngwazate mutu pa bangela ngwazate lo roté quoi. Ah d'accord. Kuna bena to sala musala ka mpunda. Moussala Punda alors tozong li un peu Godel au fombo basse na kati empire bakuba orchestre au penza et ça que toye bayo que tombola au peu comme ça vraiment Godel au fombo alelo mais je rappelle qu'on appelle ingénieur de son dans studio programmeur tu as eu à travailler avec beaucoup d'artistes musiciens tilelo ça toujours dans le service na yo et belé ndé na yepe boisi na bandi kutu oso bandi na oui na auto mixer album ya Teka générique ya Teka na mixer ki do banza Teka do banza na mixer générique na ye et avant-hier na Pantin na studio mokwa et na beteli na beti wana na beti bass pa solo ndinga oza leki ya V d'Alliance donc ezalaka bongo nega fali achaka ba date
nga suka bon misala kaka na ba date belebele. Donc Moussa déjà bandi ba comment contacter déjà pe le en 28 awa na dans un concert na Empire Bakuba. Oui. Le 31 décembre na dans un concert na Japon na Tokyo et na retour nanga le 8 février bana Zurich na Suisse. Kuna suba benga na obeta. Tozana ba vi juju na ba vi fofo le collège. Tozongela ba concert na bino sera ba concert aux alango. Mais n'engena tout un peu Delta Force. Bon, c'est vrai que dans la dernière émission Tosola qui trouve Empire Bakuba on a un peu épargné yo dossier Empire Bakuba o alinga o ka témoignage ya Godelo Fombo Bass sur Empire Bakuba. Kotaka na chaîne YouTube na Sola Vérité Studio Luke mission na Sakina Godelo Fombo Bass et là vous allez tout entendre ba témoignage na sala qui sur Empire Bakuba. Ça dit après Empire Bakuba au garder orchestre na yo Delta Force. Mais Delta Force en opé au bandaro kokana oté. Le faut que musique les pas si au mona qui en vraiment siko ton yo moko qui président groupe na yo. Oui. Parce que ça nous a dit des fois ezali, des fois ezate, des fois ba ibo ba musicien butoka fallait azo ba musicien nani Gino Liaki ozana orchestre fali na comment nani mususu musicien mususu Papi Kalombo hein Papi Kalombo alongwa déjà pas fali hein je crois Azana Canada oui Azana Canada Papi Kalombo baya ke ni surnom mo baya ke nani Boloyang Papi Kalombo Boloyang a uta orchestre na Delta Force Gino Liaki o azalelo na F victime a uta orchestre na yo donc ezaka fali temta denisho ba musicien Zaiko bazo ba musicien ou Ranson nazo ba musicien Jibé Pierre nazo ba musicien on dirait pas que son ba o bané na opi o kokate non omoni bazo yiba ba musicien nyonso bazo yiba ibo ba musicien bon na ki ça c'est za bongo mais oyo ya F victime ngande muna bomaki orchestre tana moni ouais paiement na mona bina paiement o saranate Nathalie siko funa sala choix entre famille na sacrifier famille bina sacrifier orchestre. Nabi orchestre tali l'orchestre zongiti. Mais si on a sacrifié la famille, des bananga batangite. Le mwana nga Kevin aza a défendre na Claudia. Oh, félicitations. Donc bananga misusu baza déjà na niveau université. Félicitations. So qui na salaka erreur wana landela ka makama musique inde na perda ibana. Est-ce que tu crois que tu crois que c'est une raison valable? Les lower en son à salle la musique ba na e basis na ba université. Justement qu'il y a na salle la musique ba na basis na ba université. On ne parle que de ces deux artistes. Ngana comment ina paiement financièrement. OK. Donc natala ki siko finance nanga e ko kasuko kumba le DT famille na groupe. Fallait ce ko sa choix. Pour nanga niveau financier nanga et ko risque supporter les DT. Yango boma ki na orchestre. Pona ki siko nini ya ko sacrifice na ba musicien belé otangi ya wate. Bana ba beba di koluka ya simba musique. Ba famille na bango ipanzana bazali. Et ngana ibi na mona rapi ba msupe mingi ya olobeza te omona pas za côté mais bana bana kin. Ba regiona été. Et ngana talaki na bit non ngana Holanda nzela on a te na bomi pena orchestre na bisi ba mission en tout cas banda lelo orchestre za sauté moto na muta luka na ngamo kuna komo komela bana ba leader na komeli pe karma pa na bosa na te na bitala ba mission besoin no bango monde ba Gino ba kenda siko na F victime donc bango pena za gite ko ba ibenga bango eza vérité nzamba monanga. Là, c'était vers quelle année? Ne bandeli na ngande na mona makambo. Ba bisa iko nyoka longa nyoko lo na yibo ba musicien. Bango ba zo nga 5 musiciens mokolo moko. Oh. 3 chanteurs na des danseuses. Oye pena boy bazate ba kotiza iko. O bandeli lisusu. Bandeli na zui ba teka di obanza na zui boye. Lobo vandaka be ba John Scott, Cambodge, île de Cambodge. Oh, il est le Cambodge, à Outapana. Oui. Ok. Île de Cambodge, bah quel quartier latin. Au Lembi, au Bandeli, li susu papa. Na yo zo petit na ngamoko Junior Nondo Ketchup. Wana siron to wana maisha. Junior Nondo Ketchup la moraboy akoti pa waze kwa. Pendant que tozaki na maisha,
tolobi mutu wazwa musicien moninga te boye naye kobaye via musique yango abi mais musique inutile. Oh Zéanam, s'il te plaît, olobi au souvenir de ces mots très importants. Rencontre na bino ba musicien o esalama na Maisha Park. Oyo kofio mida simba mande fois waze quoi. Gya on pe bandaka wanati. Côté mon pa mokondi que je salue la légende de notre musique congolaise Toro Zelae na hippodrome de Vincennes. Espace wana ils ont rempli 120 000 personnes. Quand je confie au milieu à Chaliban à hippodrome de Vincennes, soyez sûrs que promotion assurée. Sandra Kazadi bisa mo pa motema ya mama si tozo zela poto banda promotion à hippodrome de Vincennes. Alors Maisha Park oyo esangisa ki ba musicien to wana ba tutu bayaka ba maman Mbiliabel ba maman Chala mwana ba nyoka longo ba kuna daleka ba leader ba leader kuna ki blague te ba tu bayaka ebele me ba binga na bango oye bino kotire no ba talo pina wana nani nani yepe nani muna bon avanda na biso obimi net ba biso to tikala kana to merita ki ba te to kota pena ve beaucoup confirmer pena o ada leader avanda na biso et puis à part leader ba préviser belé na bakina wande to salaka ils ont tout le monde on a survolé quand on na Maisha Park wande eza kote kofia simba mande fois waze quoi nde kote mamunyo se banda yango wana ti lelo tozana bitumba kofina waze quoi des fois bayokani lobi bakabwani lobi babundi bazongani makambe banda na Maisha Park to basimba mande fois S grave beaucoup bon félicitations pour son concert d'hier à Adidas Arena, Monstre, vraiment il a osé, c'est un courageux hein. Nanga Monstre trop posera courageux, Monstre tala biloba babatute, ayoka babelobi abatute, achaki libaya na Adidas Arena et c'est fait à Betty. Lui en tant qu'artiste et musicien tout on a Adidas Arena wasé quoi, qu'est-ce que tu t'es dit? Bon, faut te féliciter hein, muta osé abeta salwana ya munene bongo. Faut ndimaya, c'est un grand courageux. Te féliciter pour Lobby Pesali à continuer. En tout cas, ça c'est vrai. Alors, au lobby, Maisha Park, après? Ouais, na Maisha wana tana moni drumer nanga ke pawaze. Na Maisha Park, pardon, voilà. Na Maisha Park, au bandé que réunion au Esama na Maisha Park, réunion ça qui va leader à groupe Nyonso. But tu as réunion au fait ou bien au sortir à réunion boyo kanaka que leader mon côté à cause déstabiliser mon aïba musicien moninga so ngo musicien au bengi patron nae au bengi chef d'orchestre na bango au bengi fondateur boloba na monoko to bo signer ba accord na papier to ezaki to lobby pena entre biso to yokani e komi bongo e ngana la mungi boye drummer na ngakoti pawaze siko ba musicien ngo bazaki bana na bino ba esclave na bino te bazaki na ba esclave bazaki na ba pour que bino ne faut pas décider sur avenir na bango quoi bazaki na ba esclave déjà nous bino ba leader a Congo to que bo foutre na bino ba musicien te siko musicien soit linga longwane pas le fombo akende pa ya nyoka longo yosko lo fombo faut décider musicien kende toi kende te bazaki na ba esclave te problème eza nini orchestre no soki bandi esengaka mwa temps pour cohésion ya pour pe babeta bien pour pe ba régner mais oya biso comment obandika le bango ta babanda ba orchestre na bango ba yiba bango batute babeti ti orchestre pe zunzoto soki komi na tour na biso soko bandika osalika générique mo bien osalika nzemo bien bakesa elo babenga ngo kolinga mona toke lingela ya basaili opena réunion c'est pour na déstabiliser ba otala banani yo fuli na clip wana ba jubango moni alo yo moyo mateza te problème ezaki yango yango tomona eke biso ba jeune tovanda ina ba mikolo to bino eloko bosala biso pasi eza yango wana boyiba biso ba musicien biso zonga to banda bo déstabiliser biso bino boleki biso na bambongo boleki biso na tout mettons bino bosala ba orchestre na bino bozaki à l'aise et na bosa na te vient na biso ready a misi pa baxi bazoyi ba biso ka ba misi te na banzeli donc ezaki bongo réunion ezaki bongo bon toyokani donc na Maisha kuna bokena pe koyoka bilo tu ba leader ba groupe que musicien monte a linga moi sa musicien mususu ouais vieux ready a soulever eloko wana abi bazo zo biso ka ba musicien te siko yo bandi orchestre sika o bandika sika ba ko zo ba musicien
bamisie baza ebele bazwi ope na nzele lisu likola musicien bazosala yango tu yango mona tosololaki bavie botikana mpe bajeune tomatisa bagroupe na biso kala ezalaki bafranco makambo fale osala mikolo franco asala yango oza na groupe na yo azwi bino amemi bino na poto amemaka papa oyemba mpe ya sonam amemaka papa oyemba na vivala muzika mobimba amemi empire bakuba mobimba amemi zaiko mobimba na vielita bembo omoni ke série na biso ezalaki te série na biso ezalaka soko bandi kaka neti nga na bandi boye nasali confirmation bakesa elo réunion babi apeti wana ndeni oya obima ndeti ja pa basali réunion omonaka ba bamisie balongwe bon bamisie yango bazolongwa bazalaki baesclave te mais baza bato quand même basali eloko na bango mais kuna mpe ntango bakokende ta mosusu banéglige bango ta mosusu esimbi te so botikaki groupe wana bazwa ta na bango ta mosusu mpe balinga bakola na bango bien basali mpe basuccès na bango omoni eloko wana yango tolobaki na maisha botika yango epuis bandimaki totalaka kaka boye bandimaki mais juste après maisha ezalaki nde déluge na okoloba juste après maisha Koffi Olomide mpena toki orchestre waze kwa mobimba ake na bango quartier la terre et je me souviens même à l'époque papa oyemba paix à son âme tofanda na papa oyemba boye tozolia tozosola ntango Koffi Olomide azwaka bamusicien ya waze kwa bajos diene bagesak papa oyemba lobi na nga lobi Marlin tu sais quoi Koffi Olomide n'a pas besoin de ces musiciens-là. Il n'en a même pas besoin. C'est-à-dire, Azu Bangoka pour Ayok Sawaze comme on m'a pas si. Mais Azarane n'a besoin de moi. Ah, papa, oui, je me souviens encore. Musique n'a pas d'arabe. Donc, d'accord, Nabina Maïcha, Ezara n'a pas respecté. Ezara respecté. Kasi, elo robene pesenga tana longwa. Ponga na bing saki réunion d'urgence. Na yenabi, en tout cas, photo sa réunion pour bazunga musicien. Et réunion au pays salamara benate na sali lettre na bi na longo nanga na bengi Vierambo mon pao pona maisha tolaki na ba équipe donc Vierambo azaki na batu na ye vie beaucoup pas na batu malgré ton abso ba leader mais ba on ba likoloti seconde tinga na ki muta Vierambo OK so inde ti réunion ezali so Vierambo peside biso bato apuya ngo apuye na réunion Dakumuda na Jean Goubal de so Vierambo pesi demo neti ngana moni boy mona ga biso to tombolo musabite yango na pena kidango vie beaucoup pe kuna za allez papa yemba pena batu ne pas vie beaucoup pas za ina batu attendez beaucoup les banane vie beaucoup so pesi de wana mukulu mutaba apuya ga e mona ga eza bongo papa nenga lobi ezaki bongo OK ezaki pena mawa trop donc batu na batu bagi ba 4 vice président na président vie beaucoup siko mutu na mutana batu na ye ala disciple na bandai pena na vie madilu OK ngana ki siko ne bandeli pena so vie madilu alobi ngam na puya kai so alobi kana bi ndenge pena président ninja alobi yangwana siko jo mususu moi boule mo bimani na kin netika président batake netika président kimi président ba boule abi pona la ksabatu na zana kin abengsi siko maisha yamba maisha président na président Raïs à l'époque OK po bomaka rimero wana bino leo na yamba maisha ba congolais ba mona ke nazawa siko ngana momana nazo programmer album ave madilo na vani na ndako siko telme da ki brisque ba bingi ka batu brisque siko vie fala benga penga akena rencontre ya isolé nga siko na vani écran na tala ka bu Raïs ambi ba musicien ya maisha ngana zaki ça veut dire que aux enveloppés quoi bakaboli pa enveloppe bango me ba meli bango na mele bon bango na bango ba misi ba wela ni la de kaboma ma be kolera ndengona na tongo wana na mona vie madilo benga moni makameli kuna ngabi vie makamni eleki kuna metoke kuna ba leba mbongo ba biso mboka muki ngana bi vie ngwana kutokene musika ngape nako na longweli kina ona maisha pono mama yuko kindi kuna to tika ngana zo programmer pe banzembo na yo sala bonte na longo tana yemba moko na monika viera moni na bakwa kwa na pousse na kotana na bi venga na comme une équipe là yo na comme na pas viera mbo puis équipe viera mbo la bien pour et mumela itemba mo fait zaidi ngoma viera mbo auto ozo ba corona e alobi faut que nous présentango et sali tout maisha to accompagner
to accompagner mais na riba journal ngo banda tongo ti to kende pena pas vie zaidi donc vie rambo benga nga pampamba mona maestro uzap ngara bité na parler rapidité talaka wana président de la république pour se rendre vice-président le soko y retard ba kangi porte a rappeler nga tel moto ma maintenant oui a battre l'équipe na et na kenda pe jour on esalanga bien na suka na ngo mwelo kwezalaki to kaboli talaka bosili siboye ve zaidi apesi bino pakala bali ba kotsa on god biso tuka te tika on libanda to ba na yimo zaidi au seka bali ba zola ba chana god te tika on libanda bo na yimo ba wana na yalinga zombo wa chana god bombongo yaki na mabuko ya mama chala mama chala pesi Vierambo moni ndeka to taela apesi on vie marai vie marai skotanga simbanga nga chango na god biso tuka ne da wana moni mutu to zo bate tika ba otala ba oyeti me tika on ga libanda bon tika on libanda ko tsa tito quelque part to kaboli yango et ça la bien moni beno o la muga ino mpiaka ozongi pe bien à parler wana histoire maisha wana mezagi blague te maisha zagi tena guerre d'esprit quand le même jour wana au moins to kabuli là et ça li na suka nango mutumo ya vie beaucoup la zagi wana yimta komela biso sikolar mo etikala ya muke ba pesa e obike ba vie baboya ba lion ba bita biso kansara e da vie beaucoup aida ne biso ba dans la million et ça donc tu as été secrétaire quoi à rédiger rabat yé muta koma ba réunion tout ba rapport baboya zombo baboyi ba lion baboya maisha za blague te poza la wana foza pene esprit guerre bana ozala na osana bovandi ka boveke sa telemi banda lelo na longwe po bolela avant na zonga bino tu fo bosenga pardon batutu bavandi ka bo do kesa zo longwane lelo ikomi ya kobondela ti omona ka viera mbazu parole tenga na sengi pardon na kombo na biso tu otikala ka entavandi mais est-ce qu'on a maisha na nolobi ezara po bosangana boyokana bo yibana ba musicien te bo botola ba musicien te mais ni ne sala ki que kofina waze quoi bas un problème juste kaka juste après maisha bon wana eza makam na bango biso to yebaki te koma ibonde ni poto mona pena ke maisha sangsa biso ne bandeli moni pena omona muto akikuna budo bolingo osakana te mais juste après on a tout monika ba guerre so ibandi ngaku na ero na sina longo ina nga na ibisu makambitika lo leka kuna na simate ponga mtali boso na longo ata na monika ke makamto sola ki yango te zo salama nga bi nga place abona ozana nga te na kepe na pa Vierambo na benga ga ina na bi avie nga la longo na nga ngopona ni nga bite na monike na zana nga sous présenter na bomi orchestre kuneza place ba présent ote yaga bina na pale to landela on a kepe chez na expliqué na bitala boy albi so boy c'est bon kotano latino ga latino ti na ndimaki mais de o sala na voyager tana voyager na zaki na Nairobi na beti 8 mois na Nairobi moi pe na kota quartier na ezaki soute na bayena OK non ça na Nairobi t'étais pas wana na bana okene misala vie de fao d'accord kuna bana okendependant na beta ba 8 mois ba 4 mois wana orchestre na yo et c'est panzana te wana orchestre kasi ta ona ke o ya sukarande na bomi orchestre muta na uti réunion maisha wana na baye pena na bomi orchestre na yepe na voyager na nga na Nairobi ana libérer ba musicien tout ba o na tinda ke ba ba kota okende bazali ba o pe ba kenda na bana ba groupe su ba kenda mais o ebika mboka biso za bato ole kana nzela bato abite yuko bomo orchestre ozana nu fobeta ya on a zonga sa groupe donc un groupe na ngezonga pona pression ya bato na kin voilà ozon sa groupe on a pression na kin le groupe na Delta Force ezali Delta Force qui nous rappelle toujours l'image de l'éléphant de la musique congolaise, Pépé Calais. Et bien sûr, ça nous rappelle aussi Papi Texte du monde. En pire, Bakoube Koufa.
nga ngolo bango te. Vieux texte aza vivant, vieux dilo azali. Yona papi texte pe boyo kana raté depuis belle lurette boyo kana raté pourquoi? Boyo la ni yona papi texte. Wana papa te, boyo wana na papa te ndeni. Wana papa. Toza sunde groupe. Omoni tangu pepe kala kufi. Président na biso nga kufi, vieux texte azalaki na poto. Vieux texte agi na kinte. Et nga na kin esalaki bien te na ba ninga mususu. Na kimi ponga bena na koka ba affrontement te. Tana monika makamoni bandi na kimi nanga na longwe. Et ba tractation esalaki na zonga mais famille nanga pe boyaki, entourage nanga to boyaki. Ya na longwa mais tout na biso bien, to benga naka. Le l'empire baku bezali to ezala lisusu te. Wana ga faut vite que ça répondre. Pas ça non vivant. Ngana longwa kala, ngana longwa kuna na de na 1999. Na longwa na 99. Donc confirmer kasobi papi texte ça vient na. Est-ce que so même occasion benga na téléphone ou tout na question na tunyo ou tout na vie malin kasanga zo tunanga empire baku bezala ka te kufa. Wana fona pour juste là tout monde album pe bima lisute. On a fait après mission, après émission, peut-être, et ça l'a bien. Na tout nous sommes empire baku bezalaka te kufa parce que Théo qui conserve moko ezo sang sabino nyo soba ancien empire bakuba. C'est le Tutumasi, tu parles le même langage qu'avec moi, tu vas nous aider à illustrer la photo. Bozo beta concert moko na Bruxelles et ça date nini? Le 28 décembre. Le 28 décembre. Et ça n'est pas ancien empire bakuba. Oui. En fait, ce qu'on concerne aux obés, on a combo empire bakuba. Ouais. Donc, papi texte pas aux ala. Obligé pour y aller bakolo nango. Bango na vidéo. Bango peut. Donc lelo pour empire bakuba ezaki batumisato. Ouais. Président Calais, président Diluna, président texte. Le roi président Calais azara souté. Bango batikala bango mibale. Ba représenter orchestre wana. Biso bao misu to bzeka grâce ya obima ba star na radio orchestre. C'est en quelle occasion concernant les obétama il y a je sais pas les anniversaires il y a empire et nini. Non, vieux kokar masakuba ya maison sans frontières. Oui. Yende mutazuko organizango en mémoire ya Pepe Kale. Atala ki alobi banda masana kufa puye pina dagi pire Pepe Kale. Oui, kokar masakuba c'est un nom qui nous est très familier parce que ton Congo trop Pepe Kale ando bois qui na donc azali pena parmi ba mi intime ya Pepe Kale yazalaki. Sikoyo tangu atali alobi non masana kombe ko le rabo ite na kin bevenema minene salamate awa pe bevenema minene salamate yango décider ki mbalo yo batu fo ba kanisa Pepe Kale. Et a sali tout atteindre l'ipso d'invitation à kin bancien nyonso to région d'Europe pour na événement. Bon ngai lokola mwana nzambe papa bolamu amiyelaki na ngawa ya ona kotaki na nga na yaki na konta fali pupa nenga to sala ba kosunga pena kwa kosunga nga na zoki grâce wana na ki parmi bato fali yaki na bango et nga na mikotelaki avant donc groupe izolanda ba uta kin wana na konta empire d'ici na bandi 2-3 jours ba okoma déjà na Est-ce banani bazoya ba uta kin président Dilu azoya président Dilu azana kin ton apoto ya azana kin OK ve Jojo Ikomo azoya uta kin et puis deux wana nde na yebi ya sir au bazo région de l'Europe. Dominique Mabwa malheureusement na moni kombo na ite na liste wana nga pe touchaki nga mais na bandi président Kokar azo sa l'effort tisiko ba régulariser makamna e kuna po tout ezali ba salaki tout mais d'accord. Pour dire joli bébé zara awa joli bébé zara kawa dokolo zara awa tout monde ba image na bango déjà juna mumba pas zara na poto yona pe bosola lisute boka na lisute est-ce que bozala à l'aise sur un même podium? Musique est la musique kuna to kende la public to keili motute to ke pour public ACP là eza biso da ba soda ba mission. Donc le 28 décembre à Bruxelles et betama la salle nini
na Birmingham, salle Birmingham. Ok. C'est à partir de quelle heure? Et la soirée. Droit d'entrée dans à combien? 50 €. 50 €. D'accord. Donc le 28 décembre à Bruxelles, dans salle Birmingham. 50 €, paf, pour nos fanatique sur la bonne musique, fanatique sur Empire Bakou Babo, bangi ba commémorer les sous les bons moments passés avec cet orchestre qui nous a vraiment ébloui, cet orchestre qui nous a tenu en haleine pendant des très longues années. Empire Bakuba, oh Lelo, c'est vrai que Pepe Kalaza mais la majeure partie des artistes musiciens faisant partie de cet orchestre, baza toujours vivant. La preuve en est que Godel Fombo Kamuna Bassazan Abisoana, administrateur mi balé baza en vie, Papi Tex il est en vie à Rosala, Dilou Mon à Rosala. Les grands animateurs au Penda anima makasa simba animation. Nakasa Empire Bakuba Bile Kujuna Mumbafu à Rosala. Ma danseuse Nabiso, danseuse Nabiso, hein, la star jolie Beba Rosala, Dokolos, en tout cas, ça sera vraiment une très belle occasion à ne pas rater. Biso Peto Rosala, équipe à Sola Vérité Studio, Gavma Malek Kassangana Rosala. Et ça l'a bien. Souko va diviser par des, Nzembo belé, il y a Pepe Calais, en tout cas, et ça, Biso bien. Et dans l'autre temps, yo tozana on a Paris awa na oki juste après concert le 28 ozo au Japon, tu vas le faire quoi au Japon? Ouais, nga le 29 na Tongo na ju vol nanga Japon na ke Tokyo. Okyo sani. To kuna pe production moza kuna to bita na Barbara, Kanam na Samchintu, na Ibrator, na Saratola. Na Japon. Na Japon na Tokyo pena. Saratola pas à chanteuse. Na King. Saratolo oya tiktokeuse na biso na ebité na monika ka ponga omoni après Fali. Na Saratolo moko oya tiktokeuse à chanteuse quand même. Je sais pas. Tamsunga na salaire kombo ponga na zagi awa omoni Fali. Peut-être Sarah Mususu ou c'est trompé. Omoni Fali azong singa pena na place moko o na ebité na ko expliquer on de ni. Okomi fier. Eza pena Baebisinga kuna na kini ba musicien na yo ça dirait pe bandara 10h bango déjà 9h30 bazana liboso porte à l'opéra en répétition. Faut mon la ponctualité banda président et poto poto pe ça mutu valeur Godelo Fombo. Fali poupa fo Nzambe akone o pambola et pour avant ba musicien ngam na ya avant mais siko pena ba musicien bazo ya avant même Aribo Alondo a bengi na kini po atala ape makambo ba birona depuis kala. Bazo yebise ke ba mise ba moya avant penza. Donc nga na olobaka na Nzambe apambola Fali. Batu bakatia ke yo côté orchestre Fali. Bon, yobi kande batu balobaka Fali aza moto azo travailler na Nzambe. Nzambe azo tala mwana na lofumbo na talent. Mais lokola batu mona ngo souté nanko po ba na mona ngote nanko. Et puis, il y a des gens qui s'organiser, ils font ça la kawana. Malgré talent. Et nous avons ponis qu'on fallait pour pas. Au fond, nous avons dit, dernier, au bêta chaud dans l'aéroport, pas moi, il y a Mikili. Vraiment, nous avons dit. Vous avez un visa combien d'années? Nga, ils ont une année. Une année? D'accord. Bon, ce visa est si au sani. Tenga, on a vendu à Panangati. Aujourd'hui, on a démarche à dire que mère Azara française. Pati Masaki dit l'Irlandais le plus suspect. Pati Masaki dit l'Irlandais le plus suspect. Azoka moyo. Abi oko munene ka moi l'Irlandais le plus suspect. Pati Masaki. Ya ebi parler, ya ebi tina parler. Masaki dit. Omoni ba couleur à vite on a respecté te. Ozara fana vita. Nga mwana veya. D'accord. Na mono beti ba balancer. Biso couleur to saka na lango te. Mama couleur pena to respecter la couleur makasi. D'accord. Donc on continue pas Fali te parce que ma rumeur est circulée qui bongo hein. Te Fali bibisa na poto poto. Na âge na ye akoto ke sa Fali e ba Douglas Kalima surtout ba na polémique. Et puis ba to pe ba ye ba te na zaka na mukolo makasi ti. Oh ya solo. Na musique bo mwana. Ok, au côté de l'orchestre bakolo. Na donc na bitine na ba père alion ba memanga na makambona ngana na mukolo makasita. Ah ouais. Ba mission tu ba beta ka wana ba leader ebele ba mikolo nanga. Ah ouais.
nga za na mukolo makasi te omoni ces derniers temps mosusu baosenga na benga bango bayaya bon nga mona otalaka me bato nanga baboyi babi de bamusicien mosusu babe yango vie mozala no vie na bango te ebele babe yanga vie kaka mpona bandanga na bapepe kale nanga omona bina moto amoni nga na nzela vie ndeni honore balondo babe yango vie meta mosusu ozala mpe vie na ye te ebele tozala bango série moko abandane ezalo kwa moni joueur mo abetaki na vita matumona zola room abanda tellement mwana muke ba mona gelo kwa mukulu absolument ça c'est vrai biso to bandane na so uzano mwana muke oye poto wa 20 ans d'âge donc na ye na nga poto na vanda pa na biso na bota pété na bala pété donc siko bato ba bambanga ka ba âge na ndenge na bango lelo coupe na ba combien lelo nga bana ebele bon maman pas autant l'émission to bona so nga de bana ebele bana ebele mais okipa bon nyonso bari balondo ba Aimé Boubala ba coach ils ont des Henri Balondo non c'est Henri Balondo mon presse baksa soudé na baxi oh bon aux Africains aux Bantou pas na biso kenda pas na biso dans normal. Concert ezongi na poto depuis que ça fait 14 ans ba combattant ba téléména qui concert aux penda ba je profite de l'occasion pour saluer Babé Masombo en tout cas le résistant patriote combattant bato penda ba banda combat en France Babé Masombo les lors homo la politique te bité soit linga comme un ministre ya justice to ministre ya ministre il y a, je sais pas moi, en tout cas, Babé Masombo, un grand combattant, un grand guerrier au Penda pour un changement régime, Namboka Nabiso. La musique est zongi na poto, orchestre en opezali, pour au continent pas falite, tu vas de nous rassurer. Ozaka en orchestre nayo, d'être à force, ma musicien bazan à kin ba répéter. Ouya na baro kana Kinshasa. Les 20 au générique ezobima. Oui. Les 20 génériques ezobima. Fali sa pesinga moto mo boye salinga bien tala ba invité nga na Japon ba invité nga na Zirikawa donc ba mission bazala au CP la pour moni niveau ba tikelinga na Aigle et puis na public jeune oyo ba sepeli nanga vraiment ba mission bazala au CP la na on peut sa date té na pesina encore date il y a les 28 les 31 les 8 février le 28 Bruxelles le 28 Bruxelles le 31 Cuba. Le 31, tu es au Japon. Tozana Barbara, Samchintu, Ibrator na Japon. Oui. Et le 8 février na Zurich. Tozana ba vieux Juju na ba vieux Fofo. Tozana concert moko. D'accord. Dans tout dans question moko, j'aimerais vraiment répondre na motema no mobimba. Godelo Fombo kamuna bas vient biso ya gal na ya gal bana gal baza otela biso ngoto na gal ba voisin niveau ba yambelinga bana gal au sentir hein pardon siko ba Jules Vakatanga pe bana ngiringiri batati katanga ba Patrick Demouche pe bazo lukayo trop fier ya ozala mwana gal niveau ba yambelinga awa non naza ko sepela na niveau moko yangwana bobiso na bumbu eza ya kobotama ba bumbu selemba ongiri makala tozana bolingo kobotama bolingo wana absolument na éducation donc batu tout ovandi kuna biso ezalaki famille tout eza famille na bino absolument ya nyonso aza ya na bino absolument na vivre yango awa oya na ye awa namoni bolingo ya gal non mais bazoluka mpe kaka ti sikoyo ba José Katanga ba Jules Vakatanga ba Tati Katanga ba Patrick Demouche lubi bayambenga na Chemambo groupe muso yambenga na Chemambo ok donc tous les jours bazobenga tous les jours bazoya tous les jours bazoya na sina bandolemba biloko mais bon naza obligé ba danseuse bazali ba misien ba na ki ba misien bazali tcha na ba carton kenda ka malé tous zoara choix exacté Godelo Fombo en tout cas reconnu parmi le grand guitariste de notre pays surtout il joue à la basse en tout cas basse à Godelo Fombo so ebeti na rumba et beti na seben en tout cas so binité loba ezelo na profiter na saluer pe Michel Bass un grand bassiste aussi hein Michel Bass Bass Delta Force on faut tout na riba londo Michel Bass a uta Delta mais Force oui Michel Bass a bombela ngai honoré kosekate balondo
ebele baleki na delta wana ebele. Tozalaki le samedi dernier na concert à maître Gims Michel Bass que je salue a Outane Delta Force. Oui. En tout cas non Luka il faut na beng sa promotion. Michel Bass, je suis convoqué ici. Faut rebeta ma solo. Godelo Fombo Bass. Makasi. Pour nous leki kana delta blague te. Makasi. Au Santa Rumba mora beta na album affaire auto leko Bass mora a posa na nzembo affaire wana. Nzembo ya double to validation de ces salama. Aza bon basi c'est do blague te. Absolument. Pourtant on leki kana delta beta kana lo Fombo. OK. Babubala ba Serge Kamakou na directeur international andi mabena yo beta kana lo Fombo. Na ebisio. Ba grand-père Bozi ana. Ba pesa open autorisation que beta kana présent. Pour bango nagi na biro mo ba teti ya kosakana te. OK. Ba teti penatala bana bandal po bureau zaki mingi bandal. OK. Ba teti mo do po beta wana pena ata présent sa ndima yo me bango sufu ba ndima. D'accord. Godelo Fombo Bass. Na question on a tout non ma question sont dérangeant depuis début émission. Non, kokate mena lobaka. Kuma ça pexenga na tout non mais kuma c'est vraiment tu vas m'excuser parce que je vais enfreindre le loi nazo poser ka question au kuma c'est au pexenga na poser. Mais nazo tout na kara et plutôt chiter poto mon comme na souk émission. Alors, lelo musique na biso et comme ya ba tendance. Et comme penza ya ba tendance musique na biso ya lelo par rapport à artiste musicien. Lelo Fally Ipupa Amemi Godelo Fombo na poto. C'est une très bonne chose que j'applaudis. Moi, j'ai applaudi. Oui. Aena yo, Aena vienne ngai, Adrisha tipo. J'ai vraiment applaudi, j'ai beaucoup aimé. Mais est-ce que le rôle a Fally Moutaye na bino poto et comme ici bino ba esclave ya Fally et comme ici bino boyina ba adversaire musical ya Fally Ipupa et comme ici bino mojuraka kaka par le nom de Fally ça dit bokompenda matu ya équipe ya Fally po Fally Moutaye na bino poto et pourtant Godelo Fombo Fally mutasala ote Godelo Fombo au banda musique en pire bakuba ndeto découvra yo Adrisha tipo toyeba pas Fally te toyeba na banzela na ye ba acheter abeta tout pour Madilu système et tout pour ne parler que de vous deux parce que c'est basé belé ba bendo son ba montana Fally Moutaye na bango poto est-ce que koya na bino poto o Fally na bino poto bokomi neti na kati ya cage ya Fally ça dit muto nyonso Fally solaka na ete à l'exemple ya Ferregola à l'exemple ya Koffi Olomide bino pe mo solisa bango te wanja lokuta na tika lo yokango te nga na komi na poto wa Moutaye na nga Fally loba soki yo siliki po Fally Moutaye na nga wana etali yo mais nga de ma part na du ordre moko te venant de Fally alo bananga ke mutu boye ite même bureau na ye nazaka na edi badiata loba nde yo soko siliki po nga na ye poto yo linga ina zala kuna libela wana etali yo bana nga kutso ba yoki bongo ne ba ko fingelo te mais relation na yo na Ferregola relation na yo na Koffi Olomide eza au bon fixe ou comment mais oui parce que boye poto na Fally poto ni maman on dirait comme ya ba kan nde biso tiko eloko biso toso linga te na musique a Congo ya moi relation ko beba pona nini voilà lo ba soko silinga na yawo le soki peut faire abengi o betela e bass ndenge abengaki Michel Bass abetele bass na nzembo double to Obeta na opena Ferregola. Bon batala si mazonga motona na beta. Te wana zaki avant Fally Memo na poto. Te wana zaki avant Fally Memo na poto. Kasinga na si ko de Fally Memo na poto, est-ce que tu ne dépends que de Fally Ipupa? Non, en tout cas muta ko sabinote Fally a petit biso instruction bongo te. Fally kuta sengi na biso polémique ezalate. Ça c'est très bien. Ko attaquer batute, ko sala boite. Yo moninga Marlène na limbisi tout. Ça c'est très bien. Batutu ba futanga te. Batu ba inanga, batu ba koselanga makambo. Tout le monde a limbisi ba. Oui. Mais pour na nini po na jui déjà lo na lukara. Na kuta ina femme nanga, na kumola na ndaku nanga. O
ezali so facile depuis très longtemps manqué nga et bango tout tozaka na bango banda kala muta sala ngango azate do bango nga kuna osenga bango muta silikate pour tozaki na bango nga ba sekinga trop na kin mais lelo sko fali muteza loko zaki na poto fali aye na yo e fali yango pe apexine nga batuti do vraiment na osenga no muta silikate pour nga na jouer instruction mo mabete soki yo fâché pour nga na yawo yo linga nga na zaka na kin awana etalio nga yo tala nga te mais naza na mutu tout toza en bon terme et surtout na limbisi pona ki pe mutu Marlène omoni ozo aider mutu oidaka batu ozo sala mais yo posa na besoin tam susu ozo ma coup de pouce ezo ya te ça fait mal oui et nazaki pe mutu ezaki na batamoko tam supe na siliki tam supe na yoki bien te mais siko ofandi boye fallait inanga tala ba mise ba mo ya rep avant tala ba retomber na ba mise ba mo ya rep avant lelo pende na mikili boye bana obike ba ozanga pena sutrote komika papa boye western mo za kota o shawana na vitri na rapide na western tata mais na kino mona et puis sous-moi retard karo ikeno bula o chauffeur nga zongo ezwaki pan tinanga trop na monogramme poso tini trop na western tiba bloqué et surtout que tu ne travailles pas ici en France tu vas remarquer tindi mbongo trop ba bloqué tinda trop na monogramme dona bano changer monogramme to ria eza voilà ria western na soro tindi plus de 20 envois à otala CV na mona que na poto tu ne travailles pas tu payes pas d'impôts et tout ba bloqué au tinda sombo na western jamais na vie na donc faut tinda no monogramme ria voilà avec Dieu merci pour nga ponga na bandi ba moi to banda una na bana nga ba boulot bana kayu na poto boulot na ngeza nini ingénieur de son arrangeur bon oro beta pe kayu te parce que là ozolinga ozo mukanda na poto parce que moi c'est en française azara Bonawi que ça va démarche parce que vous avez marié. Kaming était peut-être dans mon sungo aux Mukanda, il faut s'intégrer penarata mboka o ya France. Oui, na se renseigner déjà. Ba mission pe bana boulot na ba sala. Soko tike libanda nde oza libanda. Soko koti pe na kati nango ba boulot za nango. Mona bena ba studio et pour se kalaté pour Delta Force pe na poto ezali. OK. Blagte ba o tu ba ibanga ba mission ba ya na bangwa. Nabano récupérer pour ça normal tout seul on arrive à Londo. D'accord, merci beaucoup Lofombo. Le temps pour nous de saluer l'agence distribution Lukombo Express Transport, déménagement, aménagement Paris-Bruxelles. En tout cas, contactez l'agence distribution Lukombo. Si vous voulez, vous me contactez moi, Marlène Kassanga. Comme ça, je vais faire le pont entre vous et l'agence Express Lukombo. C'est une société qui est spécialisée dans le déménagement. Voilà, soit changer d'akou, changer bureau, liba, memelo, biloko. En tout cas, vraiment, service wana, société wana, eko edeo. Na niveau ya déménagement. Jackson Lumingu au centre coiffure Elbito coiffure à Saint-Denis. Jackson Lumingu, on te salue de la part de Koumassé le nécessaire, l'homme du télétravail. Edo Kintala, mon conduit à Lyon. Edo Kintala, mon conduit à Lyon, on te salue de la part de Koumassé le nécessaire. Koumassé le nécessaire, l'homme du télétravail. Également, Balobi, Sorolingolia, bio olingolia penza o koba o ngando o nyoka o monganza o antilope olingolia mpose olingolia ndakala biloko mboko sante na otanga bakombo nango pondu pena mai ndunda na pena mai légumes verts adresse aka moko chez Mama Wiva fallait kutoke pa Mama Wiva na woto zobosa to so ngona suki émission chez Mama Wiva 44 boulevard Ney 75 Paris. Chez Mama Wiva, en tout cas, Nyon Suezali, Olingolia, Pose, Olingolia Makenena, Yabaluba, Olingolia, en tout cas, Misili Zali. Nyon Suezali, en tout cas. Olingolia, Mbika Batumba, Mbika Basala sauce, donc tout y est. En tout cas, chez Mama Wiva, Elengi Kande Morazare Elengi, 44 boulevard Ney, 75
Paris. Parce que tu dis, Bayombe, homme sans péché, mobile azanga lisumu reuta, pimote ma maman Tania. Parce que tu dis, Bayombe, je te salue. Également, nous saluons la grande dame, maman Amida Chatur Kamere. Maman Amida Chatur Kamere, Fondation La Colombe. Maman Amida Chatur Kamere, qui a, donc, elle est présidente d'une fondation qui s'appelle La Colombe. Et cette fondation vient en aide aux plus démunis de notre pays. C'est vrai qu'elle n'a pas beaucoup pour aider, mais avec le peu qu'elle a, Maman Amida Chatur le partage avec les plus nécessités. Surtout d'être comme dans la Soukamboula à la fin de l'année, Senga moi Lamba, moi Liputa, moi Lokarolia. En tout cas, maman Amida Chatur et au four et au moulin, Maman Amida Chatur ne ménage aucun effort. En tout cas, vraiment, pour venir en aide à ceux qui en ont besoin. Quand la Fondation La Colombe, Maman Amida Chati, ça dit, je n'ai pas à rassurer la moukina kanda, à la type pantalon, à la type bot, à côté bilanga. À kiolo na pondo, à l'oni pilipili, à l'oni tomate, à l'oni matembele, à l'oni masangu, pour rouler sa population congolaise. Un grand merci à toi, Maman Amida Chatur Kamere, une femme au grand cœur. Motema Pembe, Karanenge Lominaeza Pembe, Fondation La Colombe, Maman Amida Chatur. Un grand merci. Alors, Godelo Fombo, Torom Nasuke émission Abisso, merci beaucoup. Donc, je vais répondre à l'invitation. Peut-être à mon cause dans la dernière message au PESA. Bon, dernier message, c'est que Bumbu, né et grandi na Bumbu. Toujours dans Zombela. Ya mai zo bimaka te. OK. Donc fona betaka c'était population na biso kuna na kin na commune na so Bumbu mai peneza passe. Donc nazo de la kana bakonzi bambula pena seleki. Régie des eaux ba sala on est nanko, ndeti lanter et sala bienté. Comme là ba mai ba forage wana ezelingité pour na ba famille na biso. C'est pas bien pour la santé ouais. Ah. Na beta c'était na bakonzi kuna na Bumbu. Batebele ba yeba te Bumbu zande ni batu bakansaka Bumbu commune monde ba yoka na sango OK non Bumbu za pena vraie commune eza na plat mbula so au moins makamutu boyoka ya bambula na biso yebi angote. Et puis Bumbu eza ko regorger en soi maternité moko munene na kati. Maternité monene. Maternité ana ebota bana ebele ebota maternité munene ya Bumbu. Ya ko sakana te et puis na Bumbu wana ombule zo beta obimi pena ko somba pe loko zongi. Deti ba commune musumbu les obeta bo comprendre ndenge osala mais batu ba yebate donc siko mai ndezate mai pompe zalaka batu ba kanzate ke mai banda bum biso koli na pompe mais na moment moko boye ba yeko changer batio et banda ba changer batio on dirait ba sala on ke batu ba fâcher le président pour mai zaka na ngo bima no mo rare mais bimaka banda ka ba changer batio lelo na bandi ba 4 ans ngo to ke ne ba 5 ans mai bima souté. Voilà. Alors, population pénale, ils vont souffrir ma casse. Merci beaucoup. Le temps, voilà, pour tout ça, ça m'a été na Patima Sakidi, l'Irlandais le plus suspect. Le plus suspect, Patima Sakidi. Vraiment. On appelle restaurant, Bisso na Lyon, chez Sims. Voilà, bato kumase. On a souka na restaurant. Na obosa na pété DJ patron, Ale Milandou, Sandra. Oh, Ale Milandou Nzambe. Kinumbe, Rita Songo. Terra Love, Terra, Chou de Paris, Benjamin Balondo, Gina Taylor Bacouleur, Naïmo Henri Balondo. Et na ubo sanate Gouti, Pambala Mokili Mbongo, Papa Bonjour, Dr Salomon Nadjobou, Eric Matuila, Enoch Matuila, Play Roussel, Pati, les Néerlandais les plus suspects en Rosangate, et Goss Bouchanga Production, Douglas Kalima Sitorobo Sanate et secrétaire général du mouvement Firmin Firangoma, directeur international à vie Serge Kambankuna et Aimé Boubala Kika, aujourd'hui Alain Abedi, aujourd'hui grand-père Bozi Bozana, Dendu Alala, grand frère propre Chibo Chiboaboa et Patrick Lukika Batuba Kangakombo, ba politicien lobby Patrick Lukika. Nous bangona ba okino vendre sa marumukito konakin. Na obosa na jamais code mboka 243 ya Willy Mosheni, Bruno Lubika et le président Rachidi Koupa, Mobali ya Pembe, na honorable Johnny Mwadi, na kobosa na pe jamais ya Amoli Mabasa, on a grand frère Chibo Chiboaboa, na kobosa na te Michel Dindamba, toujours na Suisse,
il y a des gars Sungana, il y a des Rick Moss, et batutu balinganga, ba misusu na limite ba okota bango tout, mais na osuki sana bana bumbutu. Akei o na zui awa, bozala osepela les 20 oyo, la dimvula ezobima. Les 20 oyo mona clip, oyebi na clip wana, na sali pena ke bumbwase, na bumbwa likolo. Ok. Ezobunda. Po ebani na azanga bandi animation, abwakeli Teombala Jongsi na Prince d'Angola. Ok. Donc na ebisu eza blagite. Généralement somme ta binité, azaka na problème nga banda pire. Ali olimbisa te. Ubaza na problème ba rien on mo abina mingi ezaki. Mais tout monde s'en a été pour les 28, biso tout aux en Bruxelles, ils ont un moment de vacances, bah tout bozana ba Londres, bah tout bozana ba partout quoi. Allemagne, ba Hollande, ba Lille, partout boya wana. Absolument. Boya na Bruxelles, vous allez bien makasi po to ça la tout pena ba to ba vivre. Voilà. Ba kan sa pepe calé. Absolument. Merci na ya Kokar Masakuba. Le grand producteur. Na kusugisa na maman de maman, Nana Ketchup. Vraiment ba merci belé. Na yemo aigle. Pour bolamu faut les toujours rebelle. Et Nzambe achabino maboko. Mabala bo bongisa. Bozo bongisa pe bokomi ko assurer na venir à bana. Ah vraiment na ebité. Nzamba za na bino. Batunde bo mesana ezateke na yini batu mais fali na bano lobele na no pe na temps eza mo ebele même na Japon na oloba voilà même na Japon oloba même na Japon na oloba oza libre oloba munoko za yo moko papa oloba te ni na robosa te kubasi vraiment na tika qui était wana pena yanda ku quoi wana ndako batu bo fâché tout temps na zoloba keli mo mbale belé po wana ya parler Yomope, Marlène Kassanga. Merci grand frère. Merci Kouloutou. Vous avez rappelé moi na gala. Merci Kouloutou. Ngala moi na ngoto. Mais sur la gala comment on sangisa ngoto? Si. Sur la gala. C'est le mbao. Absolument. Na kimbango. Na kimbango. Oripe sur na kimbango. Si on a terrir pena na mama yemo Blanche Mbemba. Oh, voilà madame. Blanche Mbemba. Bambote na yo. Maman Blanche Mbemba, je te salue, je te fais de gros bisous, Blanche Mbemba. Moi, la maman la bisou. Il y a Raming, il y a Vita, il y a Berthe Lissassi. Ok. Emmanuela, Nazomona, Christella. Donc, bino tout bambote na bino kote zali. Bana tout, ba Kevin Nakin, ba Gracia, bambote na bino belé. Océan na biso na Paris, bambote belé kote bozali. Noko Charles. Yazara so kombo ibimita fashara mabe noko toto na Belgique na ozalana obosa mutu na Adrisha mfumungu di yaza na Belgique yango esprit kimita ki Bruxelles aketa la bana balela ki papa bando ye po ye bana tout bazaka na Bruxelles bando ye ozoya te lelo pena lobaki a décidé na très tôt alongo voilà en tout cas Shulai na pese bambo de otazali tonton là il susu et Sampaio Kabalenda ko. Absolument, Sampaio, Anthony Sampaio, tu peux c'est un beau déplacement. Choula chéri, Chou, on te salue. Dernièrement, tu as un qui tonton là, il a plateau. Une très belle émission avec tonton là, que je salue absolument. Le vénérable maître Choisi Matata, le maître de leur maître. Le professeur de leur professeur. Le vénérable maître Choisi Matata. En tout cas, on te salue et on te dit merci pour le soutien de cette émission. Mesdames et messieurs, c'en est fini pour aujourd'hui. Je vous dis un grand merci, vous tous qui avez accordé une particulière attention à cette émission. Merci pour vos critiques qui nous vont droit au cœur et qui nous permettent également d'améliorer notre façon de faire pour vous faire plaisir. Également, merci pour vos commentaires qui nous encouragent, qui nous motivent, qui nous poussent d'aller de l'avant, bien sûr, pour votre plaisir. Koumassé nécessaire était là au four et au moulin pour nous aider à vous présenter cette émission. Guinoche International, c'est le Toutouma qui était à la régie pour vous présenter ces belles images. Et également Miguenye, ma papa Ngeli à la réalisation de cette émission pour votre plaisir. Si vous êtes tenté de passer dans cette émission, vous asseoir sur ce beau fauteuil. Ce beau fauteuil, il y a cuiro, canapé cuiro, couleur vin.
Kitoko Lelo, Godelo Fomba Fandeli. En tout cas, n'hésitez pas, vous nous appelez. Vous êtes politique, vous êtes musicien, vous êtes médecin, vous êtes journaliste, vous êtes homme d'affaires, vous êtes avocat, vous êtes, je sais pas moi qui, voilà, vous voulez qu'on parle d'un sujet qui est sur la toile, qu'on en parle dans cette émission, ou bien vous voulez faire la promotion de vos activités, la promotion de vos produits, la promotion de votre société, pourquoi pas, comme Translucombo Service Express Déménagement, eh bien, n'hésitez pas, appelez-nous, nous ferons l'énorme plaisir de vous inviter sur ce plateau. Sur ce, moi, je vous dis au revoir. Merci de nous avoir suivis. On se retrouve très, très prochainement dans un nouveau numéro avec un autre invité. D'ici là, prenez soin de vous, car chaque jour est une vie. Au revoir. Pas solo la vérité.